purchase your tracks today. Kati Kapesa TV, Kati Kapesa service traiteur, chef Kati Kapesa Netazi. Blessai, yoga, Judy est à valide, Fumukoi. Kati Kapesa TV. Tu as pas la commode. Kati Kapesa TV. C'est là où je vais me prendre. Kati Kapesa TV. Kati Kapesa TV. Tu as dit qu'on souffit. Service traiteur, Kati Kapesa et Kopesa ma solo. Mote malé au sommet, Kapesa et ah, a solo la kabia. Soko koutani na ye, oko zara de cité. Kati Kapesa et na pesa yo nini ye. Kati Kapesa et mote mama l'amour. Kati Kapesa et. C'est un cadre italien sur les États-Unis et si Bandini. A Kandi Masolo, Madame Kati Kapesa, service traiteur Kati Kapesa, chaîne YouTube Kati Kapesa TV. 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 Petite sœur propre, petite sœur chérie, il y a Madame Eliane Nitu, la patronne, il y a service traiteur, la Providence à Paris. Olingoli Angulu à Capella, Tabayama Tongue, restaurant Kati Kapesa, service traiteur Kati Kapesa, pour la mariage en Abino, pour ça la commande, pour que ça la dessuté, Yunan Yoboya, Madame Kati Kapesa, Mote Mamalam, Outa Yanzambéa. Kati Kapesa TV. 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 Kati la chaîne Obolinga Kamingi Kati Kapesa TV et merci na koyeba ke oza vraiment ebelé na kolanda émission na bino toki na la présentatrice na bino Irène Laing na bi ke esali mo tango mo ebelé o e paywa bito za ki skomo na te bon boye bi technique na ba caprice na ngo penjo to na ba na bokondo na ngo vraiment mais ce que tu zongi en forme vraiment na ba live le seigneur ça je vous remercie et na pesim déjà merci pour na bi ke boza vraiment ebelé pour na kolanda émission na biso tuki. Alors na tuki ni a lelo si je na biso ils allent vraiment ko kende bi pa yo bi message oyo son excellence de la ville monsieur Jantini Ngobila a s'adressé qui na population na ye na koloba ka été désormais ba e basala ka mosala ya sachet vraiment ba ye ba été e kozala pasi po na bango ba ye ba teka ka biloko oto etiza lokola na sachet vraiment e komi pasi po mboka na biso. Et baby makasi vraiment ils ont ça la Sony na ba beko le belé na ba pandisango na ba paya alors à l'oba qui était na ba mesure ils ont ma d'ici là et qu'on a la passe na ba to ba sitizaka produit le cola sachet ba luka moya ko changer mimbongo ba luka moya ko sa ndenga mosusu po vraiment à ko kata ngo to le ba so suspendre alors de éviter message wana. Et ça qui passe belé na population na parce que ça na batu mingi ba dépendre kaka na sachet wana tant dans le bidan na sachet ça dire to kozwa développement na kat émission na biso mais na zanga mon côté to sepela ki to solo la ngo na nde ko moko to zani awa et puis alubaka bien vraiment mon confrère alubaka ki to makasi mbote maman journaliste est-ce mon ami oui maman Irène yo vous présenter pour la na biso pe baye mbote a balandinyo surtout bazwa mi liboso ya chaîne na YouTube na biso Kati Kapesa TV ezali esengo po na biso bino ba o bozwami
Namboka bapa ya libanda obozali ba kongomani pena ba oyo bazwami na kati ya mboka ya Kongo. Elo nazali ba kumalamu elongo na mama Irene Laing ibiso bansolisanga toko lokota na mozindo ya sango monene oyo ekomeli biso na kati ya mboka oyo ya RDC. Oui, ndeko joye vraiment esango oyo epesi pasi makasi pasi vraiment. Donc tu vois non biso lokola ba bandi sango alors toza voya pate ple. Je suis un peu plus de la propriété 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 de la vraiment il faut pas arrêter nango éviter quelque part ils sont un peu bizarres non mosala nango ya bakonzi ya mboka ndenge baza okambela yango surtout moi na mboka mokonzi ya ngumba kisa sao to bengi gentil ngobilambaka ye oya zwaki mukano pe atalisi maloba oyo na baitando mutuna na biso makasi ndenge to tikoloba eza ya koyeba yango makasi to courage nini yango utela ki bango ya koloba makambo ya boye. Zoka ndi mayi yango peso ki total na musika ba chasse biloko nyoso wana bazolobela ezali biloko oyo mboka na biso pe bato ebele bazali kobike baza kobika nango tozomona me ba mama mingi omona avivaka na mayi fateka mayi ba yaya ebele ba jeune garçon azovivre do naibite nga na moneki avant ba bandi na ba petit peuple hein pourquoi pas bakindeki na ko na de na de départ c'est à dire na baizini ozo produit ba sachet humanité yambo ya kozwa mukano ya balo ya lolenge wana esengaka mingi kouta ne bandeli ya likolo moni mboka oyo Kongo ndenge na linga kolo bango mingi surtout ki sasa ezali mboka ya motote ezali eloko ya motote mobutu tango azalaki akomisa ki mboka oyo ye ndenge mope ba belge mindele tango bazaki awa bakomisa ki mboka oyo ya bango. Mais mboka oyo pona koloba polele ezakeloko ya mutute yambo ya kozwa mukano nyonso tala nanu lolenge esiko fandeli ezaleli awa bango bazwi mukano ya kosukisa misala ya bamai bachasse misala oyo ezosunga bamabota ebele oyo bana ebele batangeli mpo ngai mpe nayebiso mama nanga teka mai mama nanga teka mai ti ndenge natangi mpe nasisi kelasi na ngai na sisi na kemi musala na ya bamai na bashasimaseke eza mpe musala moko malamu ezobimisa mpe balicencie ezobimisa mpe bagradue musala wana ezoleisa ezotangisa mpe ezokolisa sikoyo bakonzi ndenge bazwaki mokano boye eloko ya yambo ebongai kosala ezalaki ya komata nanu na epimelo ya likolo kobanda na bango moko bakonzi mpe kino ete soki mobeko wana etosami epai ya bango bakonzi eza mpe lolenge moko ekotosama epai ya bao balandi kasi mokonzi ya mboka azwaka mokano mpe boye te oyo aza kokamba engumba azwaka mokano boye te bo namoni okoya ndeti eza mpe zeleli ya kovana na biso po tomonaki emileki ayembala mo na zando abengani bamama na zando me aluki bamama na pesa malamu ya koteka te mama balelaki awa asali biso kopona nini bien que sante ezalaki mai olukei biso na pasi te ale mbala moko ye obengani biso bamama bakomo donc si lelo même histoire yango mpe ezokende vraiment na ndenge elongo bani te alors etiki kuna nanu solution nango emonani te e tokomi susu donc pourquoi petit peuple pourquoi petit peuple ezokende kaka kolanda petit peuple ti bonurie ti na sukwa ese nini vraiment likambo ya moto oyo tobengi congolais ezalaka motema oyebi soki nzambe apesaka biso makoki ya kotalaka motema ya moto me tobomana mingi ya solo mpe nayebi so tongai tobomana mingi mpo awa bango bazozwa mokano ya lolenge wana ndenge opesi ndakisa ya zandu na biso ya monene bakonzi na biso ya mboka yambo ya kozwa mokano bazwaka mokano kasi batalaka te nini ezali bambano ya mokano bazali kozwa omoni likambo oyo eza kosala yango wana mokonzi akozwa mokano atali nanu confort makofanda malamu ya fandeli kasi ayebi te boni boni ya bato bazali kobika to baza koprofite na mwa eloko wana ya moke oyo ye aluki kobebisa likambo ya zandu mwana mboka gentili ngobilo azali mokonzi engumba kisasa awa apesaki biso maloba o te nazobongisa zandu tomoni bamituka bato baye wana na bamituka bakangi musala bazwi batie batole bakangi wenza ya monene
Pour solo il faut le bagango pour bande qu'on a biso bazali banda baye ba makambo ni nezo le kanakati ya mboka o baye ba kangizan bato ba ote kalisusu te bato ba komi ko tambola tambola mais bato ba banze te mosale iko sale manakati nzoka nde na kati de l'autre côté kino te moko mona ki mokonzi ya mboka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi to zo leva ye moko fachi beton de akiti ko kitana ikuna pesi motindo nde baye ko longole loko ayo neza koleksa biso tango Nazo mituna mwana mboka jatiningo bia yangu azaka mwana mboka oyo to azaka mwana mboka ote. Me mbozo mwana epe mapeto kini pepa yu. Mwante pe mwa salte pe boso tango komi partu. Nye bite eske zali kite mwaya ya kuluka so pe kuchapa pubeto pe nge nini. Mwa ma solisyo ba baluka kate nge nito rezudre mem. Preske mwa mwana kaba kati bo. Kukata mwa peza na mwa ezo pesa mwa pas na pepe. Vama nye bite. Basa la nenge nini, po bino pepe kako lelaka, pona bola muna bino moko, kako lelaka, zando bosoto, babo mzila bino boleli. Awa lesusu basa che partu, sache wepe zelo moko koyo, kufara nuki na mabelete. Koko kunda sache lelo boe, apre 10 ans, koko tumo yo rote, sache wana ka nengo kundaki. Iza po na yangote, yangon pretete na kufarana pe alingi, yasa la bino bola mu. Bongo gouverneur alinga se abiso bola mu, bola mu ngoyo zo lingo sala batu. Otali nanu tendenge nino kosala po ete bango babikila nanu na tango zolo kosala bolamu. Tango balinga wako tonga ndako loka liboso babandaka na bazelu. Bokene sika bo njibo tonga bo sali ba etude. Nasima kosala ba etude bo timoli po bo sala ndako. Meyambo yako timbola bo za deja na biloko ebongi po na osala nini kotele misa ndako. Siko yo a ozumo kanu yako timbola yebi sange loko nini yo bongisi po na otele misa ndako. Otondi sabiso mabulu wana mboko yangonde olingi. Poto lo bana bosolo po makambo eza makambo ifo bato bayeba ya zimo kanu azofana na ndaku na eza na confort azolia bien mais kasindenga zimo kanu ayebi lo lenge nini mokano ya zui eko iko baby sabavi ya bato ya solo te biso bana mboka kisa za tolinge te mboka na biso eza kitoko tolia malamu tobika malamu yangonde susi na biso kasi tangu to okanisa bongo eloko ya yambo ebongina no koeba ka bato yo nazoko zwa mokano akosala bango boye bako bikela ndenge nini Siko ndenga zumo kano ke ba chasse na ba mai na ba plastique nyoso toto zomone ezala lisusu te siko na mitunda totuna na namutuna eloko ni na bongisi pona peuple o ezane loko te ba peuple o bazana tina te ba mama oyo bazotsombaka ba chasse a 500 francs ya 500 sombi di chasse a chema ya 50 apesi mwana tena moto akio tambola nango pe achango elelie pa batu na kantina tonga bandiko tia mai apesi mwana akio tambola nango po mwana lia décision ni yé mwana mboka ngobila azui pona bato wana et puis les susu ba sika obasara basachina bazini wana bango wana ka ba konta mboko bakina ozo ba tax siko ba tax bazo zwabi ba wachala ba poche mais comme siko pona ba banana nukuna yo monite fala ki ba banana bazini sika bango bazo ba mbongo ba tax bazo chaka na ba poche na bango na e bandeli ya makambo nyoso biso peuple tozana sima ya bakonzi Ei pamba tena mboka o ya biso tozwa ki totia ki bakonzi o bako kamba mboka. Tango mokonzi azali eloko ya yambo pe bongi koeba. Mokonzi bongi azaka moto na motema ya bolingo. Mokonzi aza moto a konforte, mokonzi aza moto aza kosale la batu. Meme ata biblia. Biblia eza pole mwana mboka jantiningo bila atanga ka biblia loko la ngai. Soko lingyo za la moto monene, mikomisa moto moke, sale la baninga. Kasi yunga kumi moke, amikitisa linga bongi silabino mboka mabini. Abongi silabiso mboka na lolenge oyo ndia zoli linga bongi silabiso mboka. Ba mama wa bazole la, tozana bilili kati na biso hao. Totambola kito kitaki esika, totalinde ni makambo yeke ne bilili ezali. Mboka nguwa zoli linga bongi seloko ni na bongi si pona batuana. Misala ezate, na mboka na emoko na vilo na ngumbo azo kamba. Résolution ni na memi pona bilingi elo kote kin bopeto bana bato tu bazoka ngali banda kin bopeto boyoka kin bopeto bozonga na kisasa boya otala kin bopeto ngoso ezandenge tolo babo solo po moto tozoka nisa ye ko sale la biso ayende ko baby samakamba po bopeto ngoyo kasi jazinya ko simbelo pa ona di bosanda kuna yo bisika yozo cha bosoto mama kasi moko nzinda za kanda kisa yambote oye bite moko nza za kanda kisa yambo alongo na ndako na ye la taza mosali ya bato alengo asali ata elembo bamona ke mosale linge bana Aza moto ya. Elembo yangu na zanda bengane ba post busote ndeka. A bengani ba tu akangi zando kwa lopango na emoko. Akepesi tukuna na gambela akangi ba. Akangi zando kwa lopango ne makambo tozo lingango isusute. Mokonzi akala mobutu asala makambo ote. Tangu tozwi ba belja na mboka na biso. Ba komisa ki mboko ya bango. Siko biso moko ba kongomani tozwi mboka na biso na maboko. Ale ekomi eloko moko ndeti ya mutulo kwa ndekongo bila.
de Kongo Bilazaki a été nabiso azaki na inongo kuna place azaki gouverneur le onina sale po aya a na mboka nabiso place to zwami abandi ko peto robo ya te to na posa mboka ebongwa ba chasse wana biloko na to robo ya te kasi to zape na posa yambo ya ko banda nanu na likambo wana bozo no mwa solution moko ya moke we ko sunga bato ba longola mayele wana na moto po ba kota na likaniso ya sika yangone likambo mwana mboka e fasala. Oui, surtout tout le monde a mingi na maya pam ou tu roule bawa ba parler le oyo ce qui montent de sa malamo ce qui l'ose réfléchir le lobby peut au bichami ne sera pas malamo pays pe bongi et ça pour maman a soit qui quand j'ai côté quand fils que mai et la si maman il va tala mai produit bimisi donc ils ont le mot ya sonité ils ont le mot ya tabou et tout le mot ya ngete et ça musala nenge bino bola mukana ba tango boke ba biro. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Eza motema. Motema o toza na ngo eza motema malamu te. Soki omoni lelo to komi na bata na ba mikano ya boye. Eza pona mboka na biso e developpe. Toza ate po to kondane mokano wana. Kasi toza pende pona kotalisa ba realite po ya biso petit peuple. Biso nde ba oto onyo kwamu. Po ba kondi ba ofana na ba konfo ba zofana na kimia. Kasi biso nde toza konyo kwamu. Yango tozo talisa. Mokano wana eza malamu pona mboka na biso etambula malamu. Sabo salite za la tembindo za la te. Kasi yambo akozwa kamukano bakonzi to sengi na bino. Yambo akozwa kamukano bofandaka. Botindaka taba ekipe sur le terrain. Ba yebaka so population ndenge nini za ko évoluer. Po yambo zwa mukano esengaka ko kita sur le terrain osali ba constat personnel. Osali ba bengaka na le poto ba collecte ba éléments. Après avoir collecté les éléments wana nde boko yeba mukano to lingi to zwa. Bato bako sepela nango to bako sepela nango te ya solo ezamba mikano misusu mokonzi fo azwa isenga kate atuna tuna ezaka pona bolamu ya mboka kasi ezana mususu na bamboko ya biso ndenge toza ndenge bato bazonyo kwamo ezaba mikano akozwa kambala moko te yango biso to kosenga na bakonzi a yambo ya kozwa kamikano mama laini bakonzi babazwa kamikano ifo bafandaka basololaka batindaka bato na terrain bakutana na biso petit peuple poso ki biso yo. Tozate bakoza bakonzite foto lo baka bosolo wana bakiti baye bakutani na biso baye ba realite yambo ya kozwa mukano soki ezana ba disposition babengi na lopoto po esunga biso ba oyo to ba ndenge nini toko vivre pendant bango bakonzi baye koluka basubiano na makambo na biso. Oui ne ko joye ozolo ba bien mais realite otozana na Congo ezana mususu realite ozana mususu ezana mususu ndeko na ngai po tumonaka. Ceux qui battent, par exemple, battent au Mokondi, équipe où ils travaillent na bango, basa sous ordre ya makaya yo. Oui, n'engue normalement ça la bon, mais na baide que ça soit osa dans les mauvais sens ou dans les bons. Donc pour na bango, osa kara un bon chef. Basa vraiment na les quantités, ya kusona n'engue Mokondi n'engue zaboué, talaboué, talaboué. Aso bangata monsieur a peur de place na musala. Donc attend Mokondi soit agir ma b, attend Mokondi soit ma b. Et non, non, à comme ça pour. Mais à chaque fois que je suis là, non, mais quelque part, mais, je fais ça, ça va ma vie, mais moyen le bas, exacté. Donc, liberté d'expression, dans mon cannabis, exacté. Nani, oh, il y a un peuple, il y a un peuple, il y a un peuple. Nani, oh, il y a un peuple, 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 il y a il y a un moment où je me mets dans ma cambo où je vivre. Pour peu personne à tinaté, peu personne à valeur, tu es basé au balingi. Si tu as la langue, donc pour la bango, tu as la langue, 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 tu as la mas a gente vai naquete, isso a gente na basos, se o irmão zomuna, moé, as a importância pe pesate, as os abamica não denga lingi, oh, a bolsa nique, ba pepe oyo, basa importante, ba onde ba tu ba
Petit peu de moutou, baza va consommateur plus ya eloko de nito boya. Alors, tout ça la nini po, tout son peuple la biso, pepa remarquete ke mouka même tout ça liboué. Pepa a zon l'envie de manjo ane, tout zin bon moi, ma mécan, mon sou sou peba, ba ne le lenge nini ma koko zala à l'aise, mais moya ko dimye, tout kosi sa ba salte, eza la katia mouka la biso. Tout mon ami me bicole mon sou, mon a ba. Nini, oye, tu kobenga ma poubelle. Tout le monde a ma poubelle, les tiens mis partout. Il suffit d'utiliser le komoko boye comme sachet, comme copal, comme plastique, comme nini. Yo moko consciemment, et puis, poubelle déjà occupé, au bois qui. Moula wata des awanate. Yo moko consciemment. Mais n'a pas qu'un abisso, et ça te. À la place, va réfléchir et ah, ça va. Ou soit tu vas ma poubelle publique, ma poubelle publique, RDC. Vous avez ma poubelle publique n'a pas quoi? Bah, mon tour n'a pas la poubelle publique n'a tika n'a mon la poubelle publique va tant au mot quoi et zaki soke toni kandenge tika liwana mais soke na boulevard au kamo ma kamo vanda le kana boulevard tozo le babo ma kamo tozo le baïza bosolo bazu ba poubelle n'a bango bache mais ba évacuer kaba poubelle te nzo kande mo konzi yamboka trésor public et zako pesa ba mbongo ko pesa ba tu ba mbongo pour na évacuation ba poubelle et longwa raté toza na ba poubelle awa na 30 juin à agno sur toi ba poubelle et tonda ki ebele bosoto e sololi na nzela ya monene o mokonza leka mais mbango bande baza mokonza bi ke mbongo e pesa maka kasi mosala e sale marate yango ne likam maka moyo ya ba kini bopeto oyo ezaka nango ba cop na bangoti et comment ba cop nga na yebwe mona maito sande ni poto zwambongo ke to créer kini bopeto ba créer kini bopeto ba krekin bopeto ba pesi bango mbongo ba sali mo ba fantasy ba zuba ba somi bloka ba plastique ba ba poubelle na bango lokuta ba tchel biso na banzela soke toni ba ka longola te après ba zuba mbongo tu balé mais caméra nenga za caméra kende ka bona makambo wana mbongo ebele ya lété zobi mapona makambo yo mosala ba zo pesi la rabino mbongo bo sala ka yango likambo ya kin bopeto lelo ngana to tambula na kisasa bo soto bonye zao soto bito bimangana okaka tokende pembeni ya nini na Pascal Wan place bato baoteka na sima tala bo soto za ba wenze bo soto siko kin bo peto ngozo sa msi na bwenda kuona ba kamnyu mugu ya Union Européenne je crois ke bande ko ya lokota ba kamnyu mugu ya ba chinois wane za ba jena bango soki trésor public e pesi mbongo bazu ba mituka ba bomba na ba mapangu ba mituka ba ngwa minene balati siango baba ba logo ale bando tambola kisasa mobima bomona ke basa musala bazo sale lokote batika kokosa biso mokano ya mai bozu bo pekisa bato batika oteka ba chasse eza cop na bino to yebi yango tozolo bande bo solo bo sala musala o bokotela na pesika wana ba pesi obokunza sala te loko mona mboka mokonzi oyo nazo pesa mbote na koleka mokonzi Joseph Kabila ata kwa zaki na mabena ye asaleli biso banzela yango tozoleka leka banzela ne asala yango ngana mona ka banzela na ye quand même na tango asala makamna 5 chantier ata sala nyo sote ngana banzela na ye na mona ka banzela na ye ngobila ye bisange loko nini ngobila mbaka place azolanda biso na ngongo elo nini ngobila sala mboka mais quand même pour ici na yumbi kuna la c'est qui bonne éducation tika koloba mara mo yumbi kuna ba génocide aminene salemi kuna tolo bate bato ba makila bato sopani bande kuna biso ebele ba kufi kuna zaki mokonza yebi
Awa yawa ba kopi na yeti ndenga komi mokonzi. Awa, azo sa eloko te azo liambongo. Makamwa ba chasu azo lobe. Soki makamwa ba chasu ezaye solo, ndenge tozo yobe anaba proje ma yele. Pou ba yaka naba lo poto moko a malamu. E non, pou develope l'etat, tout sa, babandu koloba. Lokwa batu malamu ale na sima. Balimwe basale la biso musala ba mama ya mayi oyo bazoteka ba chasse o bozo pekisa batika koteka ba chasse po biso ba otokoli na chasse mama biso ateka na map na map ana chaka chasse chasse one zateke ye moko ndafanda kana ndangu twana machine esala ka chasse bino ba konzi ya mboka bino batu bo sinyaka biloko utaka libanda ya mboka o eza importer e kotaka tangu bo sinyaka est-ce que vraiment boye ba rakete ba biloko ane ko bebi samboka. Pour les gens qui ont des conséquences, c'est que les gens qui ont des conséquences. Ils ont des conséquences. Ils ont des conséquences. Silence. Ba ont des conséquences. Ils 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 ont des conséquences. Le monde qui me communique, il y a pas beaucoup de thèmes, ils ont d'autres, ils ont mis la tête, ils ont d'autres. Ma cambabagène, tout ça. Mais Kuna, place de bazo pour dire, ils ont d'autres, ma kangite. Place à gagner ceux qui m'ont commandé à Bangonini. Ils ont fonctionné. Masanga wana nyoso tu eya kana ba tintin ba che ba bilongia ba tintin nyoso. Ce sont des boissons au eco ta kana mboka na biso ba zola kango mbongo. Ba zola kango mbongo. C'est pourquoi ba lobarate. Ba koloba ndenge nini ba koloba ndenge nini bango baza déjà na ndobo na kati ya monoko. Ba kolobelo ko te ba leli yango mbongo. Ba zolela yango mbongo kasi ba ye bakate makambo bazo sala. Boko futa to komi na état de droit. Mbongo makambu nyoso tu bozolia wana boko futa yango. Boko futa. De ko joye mabloko aboye. Est-ce que le président za courant nango to ndenge nini po nazo comprendre te. Qu'est-ce qui se passe? Mokonzi ya mboka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton. Yende nga zaliona azo sala musala na ye kitoko. Kasi ba kongomani o bazwami pene pene na ye. Bato bazali pene na ye po na kotambula ne longo. Bazami tema mabe alo kwa bande kongobila. E alo kwa bande kongobila na ba nerombungu. Ba beba ni yena nerombungu. Yena ni nerombungu ba woyo kanate. Nerombungu aye pa na biso ba journaliste. Mm. Aleli o makamo ba kinbo petu ane ko simba te. Ba mbongo ezate tu sa. Bah, maman ni quoi pendant les bébés? Bah, comme on fonde dans la banque, on a bébé. Bébé li bango bazo kanate na minute na zobi so bazo kanate. Monani ye moko gentil ngo bilazo atindi mutu na leki na TV. Eza makambo lokuta, makambo ngo vice ministre alobi, vice gouverneur alobi eza lokuta. Ndenga nini vice gouverneur akolobela makambo wana, vice gouverneur aza gouverneur te maza gouverneur te ni. C'est moko ba biso ki ngolo e biso nganda zo bela. Mokomoko na kut na zaka na kitamo na utara reunion moko boy na zo zonga na moni azo le kana tala motu ke vimba wana na tomi na bio mbongo na biso azo ki pepe ta zo kumba makasi mbongo na biso ba kongole siko bolingi bo pekisa ba mamo ba oteka ba mai bato ba vivre na ba plastique o bino moko ba konzi bo koti saka na kata mboka batika osaila yango. Pourquoi bandana ne pas bino moko ba mbongo lokuta bozoiba biloka mabe bozokotisa bozokotisa biso talaka na ba boîte conserve ya mabe ba kotisa biso na mboka papa wana kutu na ebite wana fuma tala motema mabe ya bande kotu sana na mboka na ndenge vraiment ya bien parce que na mboka na biso vous imaginez que produit déjà périmé déjà périmé donc mais bazo vendre ngo et à l'aise. Il y a un petit peuple, donc on a vraiment tout le belango, vraiment, entre parenthèses, tout le belango, vraiment, et ça va bah, réalité, tout vivre dans la carte en bourg en abisso. Donc, dans la carte à Congo, produit et spira raté. Tout le monde a un banane, un indien, un ouest africain. Donc, ceux qui ont un produit commis, expiré, mais au Congo, on a un ouest africain, un indien, un Colombo, on a un Colombo. Parce qu'ils sont très à l'aise, même si on va Colombo.
Monsieur le grand monsieur va payer, moi je commande ma résidence, hein, ma colomboka. Parce que bazawa na ma banque est le côté. Donc d'ailleurs, moi, le bagage qui est ok, de 40 euros noirs, il y a beau, il y a un sala. Donc il y a pas si. Produit peine expiré déjà, et monsieur de Ebeli. Trois mois même avant, parce que tu es dans la classe. Trois mois avant, déjà produit, on a fait des consommables, mais on a beaucoup de et qu'ils ont toujours consommé. Et tant que ma monique est commis produit fini, allez, bah tu sol, sol, on paye le kouta. Donc c'est-à-dire, bah, tu es dans la classe. Est-ce que le service à contrôle est à la société? Voilà ma cambo au sala n'a beaucoup été belé son excellence. Tous en a nous n'a pas comme il a au sala n'a ni fond à bia bino qu'on est à l'icolo. Il y a qu'au bon c'est belé, c'est que moi je regrette. Mais au moment où vous êtes si qu'il y a qu'au bon, vous avez quitté un petit peuple en goyo. Hein, quand il sera pas petit peuple en goyo, n'y a pas de moyen pour vivre. C'est le coup de papa Nandaku, à son aide des informes qui n'a sous la banne, maman, ce bunda bunda bunda. Allez, aux offres souffrir, n'a pas de sous, d'autres qui maman comprend Nyokola, n'a pas de sous moi en beaucoup. N'a petit peu pas de mes gamins qui ont sa sortie, et Simba, oh, et t'es comme ma bête, car on lui a demandé sa banne, bonjour qui s'a sous Tina Bango. Vraiment, tout le monde s'en est dit que je vais moi mon pied, pour tout le monde s'en est dit que ma camarade Sabino, vraiment, et ça, et où je n'ai pas sur mon côté, Miko, à la dernière, n'a pas sur Katika PSAP et. Si quelqu'un qui s'est maté, tout à l'heure qui moi monte na va garantir mais si quelqu'un ouais puis va payer pour va jouer mi, tout mais quand il monte au sol la peine d'avoir maman oh bah ça ramusa là c'est à dire bah t'es gravement na bah sachet ou tout bien y a mai pour bah on chaque jour bah utilise un sachet ou na y a on des savoirs bah on retient mai na kati puis y a on peut savoir bisous va payer pour moi moi ibola maman mai au mail puis maman mon gars kiti on est invité alors message ou na et ça qui bah on donne ni ni est-ce que et c'est pas si bon, est-ce que je suis vraiment tout le monde en place? Tout le monde en place, tout le monde en place. On se retrouve juste après, merci. Vous allez vous souffrir. Bonjour, maman. Maman, Jeannette. Ah oui, maman, Jeannette, ma passe à Domonio. Vous êtes à Maïl, les autres émissions sont ça, moi, uniquement pour la Bino. Est-ce que vous informez que vous avez un bon été parce que vos bébés sont bons à la station avec Maïl? Tozoyo kango na ba radio na baninde bazoloba siko posa na biso ezali so bazoko so ba peksa mai ba ke kanga libose ejin sa ba kanga ejin wana ba pesi biso misala wana to tiki mai siko so ba na ebite yep sanga na yo apa mai zo elo musu kote kate na zo na elo musu te na boko la bana nga na mbonga mai na bima senka na ke luka mai na zima na teki pona lesa bana mai Katika Pesa TV. Je suis un peu plus de temps.
Tu vois la petite basse tache, bah lui beauté quand tu m'aides, parce que autant en l'aime. Tu as un bon moment, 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 tu as un merci moment, tu as un bon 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 moment, Je suis un peu plus de temps. Boni bakunzi ya mboka ba kuzala mtema mabeki no na nivoli. Bino moko ba uti omona ndenge bana mikie. Mwana moko amwasi. Ao bangai foka na teka mai kaka. So na teki bweti 12h na kati. Pona kyono bonga manake ne classe. Mama moko mususu azana bana 10. Tata lobanga ko mbongo ite mboko ba pesinga mosala te. Ba rekomposanga te na salela mboka na zwe lokote. Yo moko bunda na bana. Si maman a obligé à côté de maï, na 500 francs, pas mazo que nous sommes, na 500 francs chassé, moi, chassé à 0,2. Na 50 francs, à zo 3 chassé. Na 500 francs, si vous chassé à zoana, il y a un des autres qui ont été à maï pour na pourquoi. Alan bata moi, ma tembe, le ban à balia. Pour ni toko zamite, ma bébé et papa. Pas su batio mokonzi. Mokonzi a zamo wumbu ya bato baponi. Sale la biso na ndenga ya kimia. Topo ite mokano lingi kozwa. Eza po na mboke kende liboso. Kasi disposition nini? Nini ya malamu? Owe bongi seli bato zo lingo peki sabate kabashase. Baro bika lo lenge nini? Obiba minoko boni oyoko boma bango na nzala. Yola mkaka na tongo tiki $200 ya wenzi. Oke okay, yo zongyo liyei. Kasi bango bana mikie. Yoko ndima bana na obabi mananzela. Na mzela monene lokoa Pascal wana na boulevard wana. Iba kendo tambu saka mai kukati saka kundi mabariske wana. Avaya kozwa kamukanu, botala kananu biso, biso nde totia kabinu. Na simatango koza na posa bo konzo yoko lukaka muto onyoko laki, po avote yoli susu, tolingi susu bongote. Boza na mitema bolingo. Mboko yotoza biso na biso bato moko. Moto zo sala mabea zande kona yo. Kukasate soko zoli ya bambongo ya biso ba kongomani. Ndeo kuzo bonga. Oza kuzwa mapeo zo ba kisalikolo na yo. Biso toonyo kwama. Ba mamana ba oteka ba mai ba onyo kwama. Ba chase wana pe ba konzi. Ezate ba mamana nde ba salaka yangu. Bino nde bokoti saka ba chase wana na mboka oyo. Na kisasa ba chase tonje bele. Eza bino ba konzi. Bino ba tubo sinyaka. Bozo waka mbongo bokoti si biloku a na mboka. Na ba produit déjà ba date d'expiration kei bokoti saka tala niveau ya mutema mabe na simoko kozwa mokano to bongo la mboka yoko bongo la mboka na makambo ya mabozo zwa mbongo na molili na sia meso zocha na poche poti kama makambo toza ba nyama na binote bobo mibi sope mingi si vous avez besoin de changer ce pays to kosenga na bino eloko moko trouver des solutions adéquates pour la population au lieu de nous faire souffrir comme ça. Comment on a dit baninga bazote kamai mona mboka ngobila yo moto zimo kanu wana oh bientôt là on va veiller sur le respect strict respect ya nini tata tango zu solution te boyo ke la biso mawa bango bakoki kolobate ba ye pa na bino kolobate biso nde ba panzi sango to ye pa na bino to ye ko ye bisabino botala mikano bozwaka pe boye baka bambano na ngoli kolo ya bato bapona kabino. Otika kosaka na biso na lolenge bozo sala wana. Ba mama wana bo kanisa bango. Soki mwana ngobiloza na solution koleka na etando. Tona radio ndengo mesana. Liye memela biso biyano yoko memela bato ozolinga. Ope kisababi kanama. Webi ba mabota bono ozolingo bomisa. Okufi sabango na nzala. Oui merci vraiment to moni vraiment kongole moko awa. Eza aza vraiment na kolea to loba po. Ika mouya ba kongole vraiment partout ozali ose retrouve. Ça va pas si elle a mon la même réaction partout au monde parce qu'on les a dit mato et zaka nombo kanaye aye ba qu'est-ce qui se passe balobinini vraiment 10 ans ça fait très mal mende konanga joyeux
Tu rebelles pe mingi, tu fundi pe ba kondi mingi. Baza ma be to yebi. To yebi si bango misala na bango nde bongi ba sala. To rappeler bango yango. Ça va, merci. Na ma be na muyibi ya mbongo bazoyiba to zolo ba nyoso po bo yeba yango ke biso to yeba makambo sala. Oui, merci vraiment parce que toujours m'appelle na ngamba population. Population pe to leki. Ate utilisation sa chambre. Est-ce que manière rose la té? Oui. Tu peux le accorder, puis bon, on laisse tout ça là. Mais est-ce que tu peux que ton mari mon nini que tu au lieu tu vas accorder sur un banon non? Tu me prévenir déjà que tant nous utiliser sachet, mais ben nini nini soit attendre sachet nous on a dit beaucoup. Et il y a à servir moto et moto à assister à Joanna à récupérer déchets. Ah, encadrant jusqu'à ce qui est arrivé na place moko boye o bakou kocha poubelle na ba na ndenge de lobi boye baza pe bat bayoki alors au moins que biso pe population tout le copie moyen tout le piste de solution la côté na biso moko nano avant que toi au pesa bakonza mboka kanda ponyo so yo biso pe toza na kati population pe bo soutenir qui ba sache partout na mona même na kati a bis mutazo lia bitabe. Ah, je suis un peu plus de la hein? Prince, je suis un peu plus de la prince, je suis un bien. Je suis un peu plus de la prince, je suis un peu plus de la prince, je suis un peu plus de la prince. Je suis un peu plus de la prince. Je suis un peu plus de la fenêtre. Quand je suis un congolais, je suis un peu plus de la prince. Je suis un peu plus de la prince. Je suis un peu plus de la prince. Na ofuta pe ma lunga te meto sa boni. Siko kaka yo moko su ndeko na nganga moko su sale. A sali reaction ya bongo quelque part. Yo monite ke fo biso pe ba petit peuple. To avant que to pesa ba kozina biso kanda to luka moyen ya kozana pe na conscience. Biska nyo soto zoami to ba pe ke no utilisation a sachet eza ndenge nini après ya moko ko ma déchet. To sala la ngo nini pour eso servir biso. Mais je comme appelle déchet. Alors est-ce que comme déchet tout ça la nenga ni po ba mbano ya minene et ko la bisoté. Pa mbate to komona ba kozité so ka ma bileza jatini. Lo bibe jatini ko leka o pa ko ya sima jatini wana. Ah ko linga zo ba mesure moko bo epona population na to ko banaga ko le lambula na mbula mais or so to zongi vana kata population o komona ke quelque part ils ont raison parce que la saleté c'est nous donc c'est dans nous na loba. C'est partout. Et sachez le moment ma peine dans ba kiné bandeli ce qui coûte na ma belé et koufa katé oyebi et puis sachez et ça la que ma belé et za la sous la fertilité na ngote pour pas sachez zali moyen mboumé bi ma topé le ngolo le mes ala vraiment et empêcha ka vraiment que o lone le ko moyen bi mama la mozete pour remarquer que ce ko ki o talé o bomusi au moins pendant que sachez en tête. Vraiment, na ma neko na yo, ça dresse na nupe moi le papa le yo kapé yo, bien que quand les avocats ils bien sûr mais on se retrouve pe na kati neko na nga joye. Je sais pas tout ça ma bé. Ya solo makambo lobi eza na tina mingi maman journaliste. Kasi ya motu na rolo baboy. Baba ndana ko kanga na no bachasse wa niko tate, bango ba lia rambongo. Ba pe misana. Ça je ezo futa taxe à l'état. Ezo futa taxe à l'état, kasi yango nde zo bébi samboka. Yango pende zobo melamboka po mokano wana ye po ete ba moni ete bosoto etondi mingi na kati ya mboka bosoto ba chasse etondi bipai na bipai na yango bazu mokano alolenge wana sika atokosenga pe bakangana pona ba kongomani soko tamboli na poto mobimi yana bisika bokukuta pe ba chasse ezana bisika pe oyo bokukuta ba plastique ezali kasi na moto na bango na bomoto na bongo na bango. Basimba ete bosoto babwaka kango epa inyon sote. Awa ndeko jantini azwi mokano ete makambo ya bachase sila to banda nano na changement de mentalité. Yambo mokano aboye ya esenga kana message moko fa o ikole kana ba etando o ikole kabipa ibiso bana mboka ba mona ete loko ya sike lingie ya to lingi to yekola ezaleli moko ya sika na boye to keba to senzele. Ezala kabongo sangwana ele kakamala mute bambongo gouvernement zo pesa pona basangwana bazoli yango yango bana mboka pe bazo continue na buzoba pwe pesa ka pe kanda ngana kosenga na bakongomani
papa, o saleli mai na yo. O meli mai, eza na mulangi ya plastique. Po nyoso to eza ba chasse. Eza na mulangi ya plastique. Eza na chasse ali polieli, olieli pa na ona mwamba na nguba. Tongu banalipa osilisi. Mitumuna na kato malubati, namuna na kalamu ba plastique ba mlenga plastique ba bandinga ba bwaka etonda esikala na kalamu. Eko tonda tendenge nini kini bopeto ezo sa musala. Etonda tendenge nini. Wana kini bopeto. Wana kini bopeto ezo sa musala yango ba plastique etondi ebele. Siko ba yeli biso susu. Bio nazo comprendre te makamba ngol su ya ba chasser. Par contre totoni na ba chasser bele na sa ba makadam na biso na ba terrasse ya ba chasser etondi ebele. Musala kini bopeto. Tobe ngango kini mbindo to kini bopeto. Kasi ngango ni mapeto le kini ya mbako. Bako, soki to bopeto langa na sengi na bana mboka. Oyo ba pesi biso maloba, to ya kole kise kome paya bakonzi. Bana ya mboka, bo simba yango na moto. Moto wako wuta na poto te ya kubongisa ya biso mboko. Mboko yo kubonga na biso moko. Na waka kaba to atika. Alo batolo kota ba chase. Yende moto alibosa kubongisa mboka ngo. Oya zala kia sala bongisa. Maloba na yo wana. Soki kako sali geste wana. Korone yango yeyete. Babi so nika maboko sokola maboko. Kome oba angozo wa bokono. Bako mbiso tuto komo tamla naba desinfectant. Albongo soko lobozo wa chase. Oti ya kaka na pubel. Osili so zui pubel na o vide yango. Esi li kambweza wapi? Kambweza te. Mboke gozala malami. Soki pe bakonza mboka bazumo kano. Bongo za pe po biso pe to lekisi bo soto. Okola muka na tongo na balabala na yokuna. Liboso libulu alozuka ba chasse ngonyo soto osalela kayo ana kamati liboso lupango wo poubelle peyo sani etondi wana ndeko jatina komona ne yangote kin bopeto akomona ne yangote atambula na boulevard na baveni na batinel akota kate. C'est à nous de prendre conscience, c'est notre pays Congo ezamboka na biso Kinshasa eza ville na biso po ebonga eko makini bopeto ezalaka liboso ebongi moto tuwa simba na moto. Boso toeze leziloko ya kotika ngwe pa inyo sote. Nazo benda ba na mboka na biso matoi. Boza na posa ya mbongwana na mboka oyo. Boye ba ete saliteze leziloko ya kubwake sika inyo sote. Po yangonde zo me mabokoni. Maladi yo biso tobe la gezaga malaria. Ba mama ba bela kaba estoma. Po ya nini makamboleki, boso topeleki, eboti bangungi, bafsu biso tobeli. Tozo wa boso tototi ya nakati ya salite, nakati ya pubele. Tia bosoto naona poubelle mituka oya évacuation sokeye ozu otie na kati ke kobwaka na sengi pe na bakonzi bino ba bo ikolanda biso bol zalaka bato bazaka na bisika obakenda kobwaka bosoto boye bokongoli na kini bopeto bokongoli biloko boke kobwaka ngone sike longo bani ezate ke bozongo bobwaka biso na maya makelele to na maya kalamu ezongeli biso suli boso balo ya maya ya porte mapangu yango to sengi na bino bana mboka bo simba na moto bo soto eza esika ya kotika epa inyo sote chasse wana zo salela soko tiena saki na yo ozongi na ndako tiena poubelle moto ukato moto matita ya lokoti akyo bwaka ngwe sike bo e. Na banda ya komona ba station moko ba salite ba poubelle awa na mona ngo pe susu te les bonnes choses de notre pays ne dure pas do bablo ma la banda ko mona ngo te mona na e umela na ngo te so moni ke lo moi bien et apparaître ye baba ke etika muke e umela te a mbala moko disparaître. Mais à ma bende to demera ya ngonde to to sengi na bakonzi bo bongo la motema oui. Population bo landa toli to pesi bino ah, bo soto oui. Bo bwa ke pa nyo sote to zana posa ya mbongwana ba mbongwa leta bo ibaka bo ko futa yango po to komi na etat de droit e ko zonga nyo soto ba fulu boliaka e ko zonga. Merci vraiment, merci de ko joie, merci na bandi, merci na mama katika pesa motema ya le somme ka pesa en direct ya Illinois na États-Unis mama moko bien. Maman, mon cause social, hein, notre chief, vraiment. Merci à toi, maman, nos opportunités de passer la banne. Ceux qui ont été, voilà, bonnes opportunités pour y être. Alors, la bonne c'est la banne. Je suis dans ce Yakati qui a fait sa TV. Merci de voir que vous êtes vraiment ébélé, ébélé. Nous sommes tous les bela oyo, vous êtes pour la cause à la Congolais. Les autres, nous sommes tous vraiment comme nous sommes vraiment. D'ici quand nous sommes vos amis, la monaka, la réaction, la bino, la monaka, l'issue, la bino, à tout kei. Les saisons à Rana Mokapo, et ça, les camions de ma belle maman, les camions maquilla. Les tina n'a un mot, tout solo la qui n'a des camoutali, ma et madre, pour les carambocs en abisso. Pour la nègre, minimum réaction, il y a petit peuple, n'est-ce pas, il y a ça qui n'a micro en abisso. Et pour la nègre, n'est-ce pas, de bon abisso, confère dans notre année, ah ouais, vraiment, à Zolo va bien, mais la bolimis n'a
Merci maman Laing pour na liloba oyozongi si susu na mboka na ngai na wele si na tango pour na kopesa pembote na baye bazakulanda biso bipai biso mingi mingi penza na oyangai nde kwa motema jemima nguya na Paris oyazolanda biso en direct pe na pesi susu mbote bele na oyazali mokolo na ngai ye moko na benga kai innocent elenga azwami na bunya azakulanda biso ya motuya na kosenga ete zakaka bana mboka bino bawo bozali banda bozala katango iso na susi ya mboka na bino moto moko te akobongola mboko soki ya bino te biso banso lisanga tokobongola mboka oyo ya solo lisese ya mboka elobaka ete mosapi moko esokola kelongi te kasi nyonso tunde esalaka ete elongi ezala peto toza na posa mbongwana esalema bana mboka boyo kaka ba consigne balobi tia bosoto na kati ya poubelle tia yo tosa we tikali etaliote bango moko bakonzi bayebelo nini bakosala na boye mingi obolandi biso na katika pesa TV bambote bipai bozwami tika nzamba pambola bino peto banzi ete na mikolo ezali koya tokomona lisuna bino likolo ya bamama ya likambo ebele kati na mboka na biso botikala malamu wane zakingai joelenga na boye na zongisi maloba na mboka na yo mama Irene la inge yonde mokolo osimbi makambo. Oui, merci vraiment na koyeba ke bozaki ebele mpona kolanda biso na emission na bino talking obolinaka mingi tokomi kokoma na suka emission na biso. Merci na babone na biso ndeka na misana koyesa bino abonnez-vous massivement na katika pesa TV. Beaucoup à la décider et pourquoi pas vous liker ma vidéo na biso vous partager au maximum vraiment il y a un de tous ces ngakanabino vraiment pour na lelo to suki awa vraiment na critique na nini tous ça n'ont pas na parce que je suis na bino vraiment tous ça n'ont pas ces ngakas c'est pour il y a un de pour faire avancer mon ça na biso quand tu kala malamu to kuteni na numéro prochain ciao. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa n'est-ce pas? Yoga, je dis est valide pour mon koi. Katika Pesa TV, Katika Pesa TV, c'est là où je me pongo. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Tous les gens soufi, si comme camion est là, ma caméra est trop belle, qu'est-ce que tu es belle? Et Balouki, Kolobate, musique, n'en parlons pas. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, na Etazini Mobimba, et si Bavalida, Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Etazini Mobimba, et si Bavalida, pour un mariage na yo. Nekoko banga banga teo service traiteur katika pesa yeko pesa masolo motema leo somme kapesa ye ah solo la kambia soko kutani na ye okozala de cité katika pesa ye na pesa yo nini ye katika pesa ye motema malamu katika pesa ye. C'est un cadre d'Agnon sur les États-Unis et Sibandini. Akandi Masolo, Madame Katika Pesa, service traiteur Katika Pesa, chaîne YouTube Katika Pesa TV. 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 Petite sœur propre, petite sœur chérie, y'a madame Eliane Nitu, la patronne, y'a service traiteur, la providence à Paris. Olingoli Angulu, y'a Kapela, Ntaba, y'a Matongue,
Restaurant Katika Pesa. Service traiteur Katika Pesa. Pour la mariage na bino. Bossa la ba commande. Bokosa la dessus terre. Yuna yo boya. Madame Katika Pesa moté mama la mo yuta ya nzambe ya. Katika Pesa TV. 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 Katika Pesa TV